bande kuwebini poto esama na mutute meza la bamambra famille posa na bamweza la natango bango ba epoto yo zalaka kan Afrique bango ba yaka bazo denda bazo memela yo bilamba oyo bango ba bimisi nango sola mu ya sola mpepe ya mabe wana bazo sepe na ba mona ke yo zana se na bango eza ba membre de famille basi plakate on dirait que tu donnes tant bango ba ye ba songi poto mobimba e komi na maboko na bango yo so kinzamba pambolio ko ena poto ba konikulo sota ba problème nyonso ko mitema na bango za satana ya mbindo bwe bango te bango ba linga ba ye bazo denda ba ye lio bilamba ya sola mikinza oyo bango ba pentelaki aye ba monike yo za na sena bango ko ya de sema na bango ndi na lobi na première partie ba makra famille a ko se plaquer ke ya za na poto o kuze kuzini le ki na ya te ya ko linga yo za la kuna asa ila ko ba nzombo o senge mwa mbongo azo katelo mangala azo yelo bilamba ya ba wenze yo zo kan tsango danze nzo ka ya songango enero bata ba famille bazani te mama be yo so ko yeka poto ba mama ah baba ndio critique yo eza na sensité e binu mukanisa ki nzela ya aeroport anjile sima mikana libota na bino bwa mite mama be e sala bino shock tango yo kike entela e poto binu mukanisa ki akotika na ndezi na bino boye la ki bilambe zanga tine ya bawenze yimu pa na kata nikilie chambre to na mbeke na biloko nyoso e mumuni ki ndoka na bino simbite ya boza ka mite ya mabeti nana ebi binote eza na fami eza na quartier eza na partout waka mite ya mabe bongo ko sepela na kuze kuzin leke na yo propre ya mamu ko tata moko bie mwana quartier aya poto te yo kanisa ki pote eza ya tata na yo na ya mama na yo po oya ko sai la kinote ya mabe ya ya te ya ya te e yu mto opone la batu puissance ya vi yu mto opone la batu chance ya vi muta pambu la mute ya nzambiti omoni lo telima na makanisi na bine eza la kiteke et loco pambe ko ko ma pe loco ya ngue sala bino shock teli mana makanisi na bino boye ba diteke un jour nde kwana ko ya poto e sala bino shock ba crise cardiaque bo frena ngo kaka pona sonye ba crise cardiaque pe za ke bile ya mwana fo bo muka bo yina mutu po ay poto bande kona so bisa bino ya solo ya bozwa mona black tea bato ebele bamona so sa komi na poto akoninga te yo ya poto akoninga donc yo zala mukala na ye mulongi na ye donc yo zala toujours na se yo kanisi bato bayinaka bato azo yino gratuitement puisque posa na ye ezalaki te avance na vie posa na ye ezalaki lokola babande komona bino biloko pamba bana ya makingandi bana ya takingandi boza na eloko te bo gumba melaka bango wana bango na mikili siko tango yo nzamba sali yo avance moko na vie epesi mitema ketu epesi mitema mabe oyekuna mwana moko mabe mwana mabe parapoa kwa po nzamba pamboli mama tata bongo la motema sino li felo penze za pembe na yo yo kanza ki poto eza koko na bino poto eza ya mama na yo mundenge satana sambu siyo na kumutema kuna ndi na kongo mteza lake bana ya buye awa na poto mwana ya mwana buya zarate po mtutua mile saka emuko mtutua sana bilo na konjilatea mtutu ako uko lata make lamba oya lingi ya mwana suko umuna soki mtu akomi na poto na ba panse na ba panse ya batweza lakite basupika buye bombe retardé moi la kingal et ya solo na akomeli wapi mama tango asali ndengo na muteme zoki po ezaki na ba pensée na ete ya kanisa ki donki oko kende na nkunda oko zala kana komini wana oko kende na nkunda obandolia kana pas me amu na pina nzamba sali liyo oye pinza niki mama muteme komi kilo muteme komi mwindu yo kanisa ki potango ya
Nzambe tanga pamula muta pona ate apona hate o bane ya mama na to pambola babote bane ya tata na to pambola bamutite mapambola nzambe ya kabriske mape en désordre nani ayebaki ke entela ko yana poto nani ayebaki yakina makanzi na binote yakina makanzi na binote bolaika bula mukipa onde sabwe asa zwa ki visa visa yamboka nini abi ba pese pinga visa Schengen mama na butwa no zwaka pungite olala kate donc olala kate puisque ki mute mama be zo ronger kati na yo olala kate yo kanisa kitango yo yemba na moba kangero kwa njili balobi bana ya makingandi makoya lisusute wana mpuka epui mtu msusa kaa msanga aza komilo baya sambe la mingi asilisa kukanga famii nyo siku bandoki asilisa siko abombana na kwe na ye famii ba evite asala kanini alala kawapi alia kanini mekomuna azo bunda na nalika mungu boye nzambazu pese ya mkote mama tata omitunati ndokeza yomoko otiako sambe la makasi liboso po famii ba mwona ke oza mama kisielu tata kisielu njoka yomoko ndoki na mubalo bala ndoki bakangaye deja ndoki na pototi weba ate ha siko yomu to bombana ba famii oyo kangaki ndoki ba ebiti soko zala wapi bongo po anima kango yozo luka epese meliote po bombana ba ndokiti omonte ke yomoko azoba kisengi ba diable en personne. Voilà la news pour la liqueur sensible. Il y a 6 ans pour nous faire la camarade et ma bé. Yo, comment na coin? Ou vanda na coin na yo? Est-ce que pour nous avoir pamboula yo, et je zangani, et je zangi lo, te puisque yo qui m'a bandolit? Maman doki, tata doki, balayki doki, bat nous tout bandoki. Mais vous avez la passe. Et na comprendre que c'est que nzambo semble que nzamba copale pour ce que za ki nzamba solo tant que puisque binu batu semble que soit disant mingi bolobaka faut que za na discrétion mais mama oza na discrétion bo po nous au pamba maté ozo pamba maté oza ka na bolela lela bando ki nyo so bomba na bango o yamba ka ba téléphone na bango té pamba maté to fulio pambama. Et puis mtu msusa ka msanga aza komilo baya sambe la mingi asilisa kukanga famii nyo siku bandoki asilisa siko abombana na kwe na ye famii ba evite asala kanini alala kawapi alia kanini mekomuna azo bunda na nalika mungu boye nzambazu pese ya mkote mama tata omitunati ndokeza yomoko otiako sambe na makasi liboso po famii ba mwona ke oza mama kisielu tata kisielu njoka yomoko ndoki na mubalo bala ndoki bakangaye deja ndoki na pototi weba ate ha siko yomu to bombana ba famii oyo kangaki ndoki ba ebiti soko zala wapi bongo po anima kango yozo luka epese meliote po bombana ba ndokiti omonte ke yomoko azoba kisengi ba diable en personne. Et puis mtu msusa ka msanga aza komilo baya sambe la mingi asilisa kukanga famii nyo siku bandoki asilisa siko abombana na kwe na ye famii ba evite asala kanini alala kawapi alia kanini mekomuna azo bunda na nalika mungu boye nzambazu pese ya mkote mama tata omitunati ndokeza yomoko otiako sambe na makasi liboso po famii ba mwona ke oza mama kisielu tata kisielu njoka yomoko ndoki na mubalo bala ndoki bakangaye deja ndoki na pototi weba ate ha siko yomu to bombana ba famii oyo kangaki ndoki ba ebiti soko zala wapi bongo po anima kango yozo luka epese meliote po bombana ba ndokiti omonte ke yomoko azoba kisengi ba diable en personne.